Dr Jonas. Centre Bravo Plante, Ayeni Susunakati ya Boma. Centre médecine traditionnelle Bravo Plante avec ici Bino Bakbozana Bokono Bobangate solution et Mosika de Kamara Bravo Plante. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo, avenue Makombo numéro 1 quartier des 10. Ingénieur Papi Gonda Nasara TV. Nakipe to Luka solution. Naluka to Luka solution. Congo Central to Luka solution. Sala ya Centre Bravo Plante, côté ya bato ndingi tokoki misabo kono na nzela ya banzete. Tokoyoka ye na ba radio, tokoyoka ye na ba télévision ya Congo Central. Dete Valérie Michel. Na lufu to Luka solution. Ulungongo to Luka solution. Nani yango tokoyoka na ba radio to tokolanda na ba télévision. Naturopathe Dr Jonas Tumbu mwana Congo solution. Solution ata na koso yokobika kobanga te. Koluka koyeba banzete nyonso ya bankongo mpo yango ekoma kesi. Kosalisa bato na nzela ya banzete bamaladi ya kati to mpe ya libanda ya mikolo mpe ya bana mikie nyonso wana kaka na Centre Bravo Plante. Tokosalisa 33 maladies à base ya 119 plantes traditionnelles Congo na nzela ya materne. Tokokimisa 48 maladies. Bapeli bobanga te. Solution Ingénieur Maurice Sengo. Maladie de la peau, sinusite carie dentaire, hernie prostate, peko zanga kobota. Photo espoir. Rhumatisme, règles douloureuses, infection urinaire, kyste bilarichose. Conseiller Flori Lukeba. Beka pona bana. Et voilà. Mbote batata ba maman poko malamu je crois bo sepelé les sous urgence ezalaka kaka na makambo santé comme d'habitude ceux qui santé kaka batu bazo zwango au sérieux ne premier développement ya population yango wana c'est-à-dire so moni apparition ka bo naturopathe c'est kaningo pesa ne kaka makambo ya grave. Donc, pour Bichot, c'est-à-dire, ils ont vraiment donc santé prioritaire. C'est-à-dire, quand on santé sur l'Obama, on a vu que on pas à l'aise, ça va bien. Vraiment, et c'est moi allé en aïe pour naïe, bino pour vendre, on a pour n'enga na bimi boye que c'est que ma cambo penza est grave et l'igno l'Obama. Na pourquoi lelo, ton amour y a lelo, ton a pourquoi lelo, c'est déjà pourquoi, ça dit ça pourquoi, oh, dis, bah on va 20 midi. Après-midi. Avant midi, après-midi, bien mon boulot, avant, bon, certainement après-midi. C'est peli, tozui lisungi ya caméra de Gonabiso Célestin, Justin Dongi, m'a télé les caméras, pe régie finale, ya Ndekonabiso Mitterramenga, pe aza assisté na réalisation, ya Ndekonabiso Dali Diantete. De coordination il y a émission na biso ya poko lelo ezali lisungi ya Centre Bravo Plante pe supervision il y a cabinet yana naturopathe pe bokozwa maloba tomate na munoko ya mwana mpungu tulendo le naturopathe Dr Jonas Tumbu mwana mpungu tulendo mwana Congo do ya bon donc na kango. Je sais que bo sepeli penza bo za vraiment l'ambiance bon moni déjà que ebandelika na bandi déjà bongo
ezolakisa déjà bilembo ete makambo ya minene elingi e lobam. Kasi comme d'habitude tokobandaka émission oyo na kolakisa bino misala ya grave. Oh benadoba, c'est-à-dire eza muto ezotungisa mito batu ezo chauffer, bato osima muto osima makobi oh dossier ni misala na ya grave. Ezosalema na muto mael savant, concepteur de produits naturels. Botala, beaucoup tambola na Congo central, tamboli na Congo, beaucoup tambola en Afrique, beaucoup mona mutu ya lolenge oyote yemo kwa sali conception ya 10 sortes kisi na ye pe azali ko défendre yango produit par produit, gramme par gramme. Ezala ozala ma ploma gar ma kelele bele bele okoko kabilo kwanati il faut kaka ozala initié mitera menga o laksabande ko misala ya grave oizo ko salema na kabilo besi lukala besi Congo central tubude na timoko Centre médecine traditionnelle scientifique Congo Dr Jonas Centre Bravo Plante ayeni susu na kati ya boma pona binoba na boma bomi tungisa lisusu pona o Italie traitement traditionnel. Centre Bravo Plante à votre service. Osana commune ya Kalamu, ya Nzadi, ya Kabondo, solution na bino et monani. Les naturopathes Dr Jonas Ntumbu na kati ya boma. Bino bozali na Fischer, Rond-Point, Tumbi, Sekambote, bana ya Soukso, bana ya Ferme, ya Dinalo, bino bana ya Materne, Messie Labe, pebino nyonso ya Nzinga. Centre Bravo Plante na kati ya boma. Bomi tongisa te, pwete les naturopathes azali na service na bino. Tozali ko traiter 33 maladies à base ya 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, nuna lobiko ezali kaka na à base ya 119 plantes médicinales. Na o etali traitement pe prévention. Na Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Soko ina Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décider okozwa mbala moko lobiko kaka na bakisi oyo et salami nanzela banzete kis lokola kamaso ils ont traité hémorroïdes infection nanzela masuba estomac na ba douleur musculaire pomade de vedila ezosalisa maladie ya peau mpese kwakara tope makwanza pe lisusu ba filaire tozali na huile sukula ezo traité sinusite tozana poudre ntukumicine ezali ko traité éjaculation précoce kozanga appétit hémorroïdes tozali sous na tikitala ezali ko prévenir tension douleur articulaire penaba glycémie pomade nkindangolo ils ont traité par douleur articulaire musculaire fièvre fébrilure poudre ntanini ezali pour la prévention pe traitement ya cancer na glycémie tozali sous na poudre wandianga ezali pour la prévention pe traitement ya gastrite tozali sous na biocongo ils ont traité diarrhée gastro-intestinale, douleur musculaire, tozali sous na bioconda, ezosalisa, asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire, poudre ntiwamene, ezosalisa, carie dentaire, et bana ya Fischer, ya Dumbi, Rond-Point, Sekambote, bana ya Soukso, bana ya Ferme, bino bana ya Messie Labe, pebino nyonso ya Nzinga, eloko nini ezotungisa bino. Centre Bravo Plante aye na kati ya boma pona kopesa traitement pe prévention na oyo etali santé na bino. Papa, maman, eloko nini ezotungisa yo? Stérilité, kozanga mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, infection urinaire, yakambango no Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali kosalisa 33 maladies à base ya 119 plantes médicinales. Solution de yangoyo pona kozwa Centre Bravo Plante na boma yakambango na Messie Labe na Wendia Ngenge avenue Banda Lungwa numéro 76 quartier Tadi commune ya Kalamu topé obengi na 089 53 72 549 089 53 72 549. Centre Bravo Plante. Et voilà. Sans commentaire donc. Yonde kozo tongisa maladi nzoto simbate omela.
obonga te okota obonga te opportunité aux anango susu o mekali susu comme on naturopathe pour y chance yo aux anango akosala kisi selon les kamuna c'est-à-dire akotala ayoki yo api sali okoki kosala abandi kosala kisi vraiment tikaka ekokana na likamuna yo moni avantage za nango c'est-à-dire ezate ke one ramso no oswene ba mamba swala ba mamba belebele wana ose utiso wapi kutu wana soba sende te ha le wa ba te bongo te c'est akosala imwa yoki asali preuve anake yo moko dabo bomoni misala ya grave c'est-à-dire naturopathe yango bokomonaka bato bazana misu pena ya molimo bato bayebi valeur en nsumbu bakozwaka pena nsumbu na valeur grave très grave bayebi qui est nsumbu nini asalaka azali nani donc ozana problème de tungisa yo ozana makambo de tungisa yo ezoza solution te peut-être omeka esimba te ozana opportunité lisusu ya komona naturopathe comme na centre Bravo Plante o ezoami Siraveni Bandalungwa numéro 76 na quartier Tadi na commune na Kalamu na wenza ngenge wana kuma wana okozwa penza ba makambo condition ezalaka kaka nano moko kolia te komela mai te le reste kozala na mbongo na maboko parce que makambo tokosala ekosenga kaka mbongo voilà un peu batata ba maman misala bomoni ezosala ba centre Bravo Plante ezali tekelo moko bukalo yinga mutaika c'est makelele bla ayibi ata elo mota yika bon ayibi kosangisa mwa lipela solali ya makelele non des appels loko simba mi pena na mutu penza ya grave azana ba connaissance ya médecine azana ba connaissance spirituelle azana ba connaissance ya création azezate ke mutu ya bongo un homme ordinaire non sima pena mutu pena ya ba valeur belé oh il faut bino botiela la fierté à tout moment pour le biso pe na Congo central tout ça na naturopathe na biso ou bien na bon le biso pe na bon tout ça na naturopathe na Congo ba le biso pe tout ça na naturopathe donc cette fierté là et puis ça bino ba pourcentage belé pour payer belé ba na naturopathe payer belé ba na naturopathe ba province belé ba na naturopathe ba ville belé ba naturopathe alors naturopathe azawana avantage les alini on peut ça yo ba masolo vraiment ndenge ni folie là azo peso ba prévention azo lakisa yo ba ligne de conduite ba malade azo lakisa yo ba kama belega kuzona ne donc place naturopathe azali ezaka ndenge moko na place nzamba azali c'est-à-dire après nzambe ezaka ngaiti azo na peu fils de Dieu on un peu fils de Dieu ni na bisaki bino c'est-à-dire après kaka matei ya nzambe c'est-à-dire bokene église ba pasteur ba tei ba abbé ba père ba révérend ba nani so ba tsheka amen mbala moko ba na matei ya nsumu batata na ba mama tolia biloko naturel totika biloko chimie tomela baji ya naturel tolia ba mama et comme apena ndenge wana l'église doit contribuer na makambo yo pongana siko na symbole la révolution nazo pesa siko makambo nazo ko kebisa bino su bolingi na bino te itali bino parce que soki to sali attention te génération future bakoyoka pasi pour les kambu où ils ont kende à la contre ya création à l'encontre ya volonté ya création ya nzambe batu bayoke la ngo ka pasi neto tsheba sachet to yoka pasi ndenge to baniko mela baji to yoka pasi ndenge to baniko tshaba rouge à lèvres na monoko to yoka pasi ndenge to baniko tshaba cils na miso to yoka pasi donc makambu nyonso tozo poser comme acte ça contraire na loi ya création to yoka pasi sikoyo génération oyo to komisi bango moderne bana na biso to komisi bango chimique donc c'est que tozo préparer bombe à retardement oyo ko sa pe planète si là na ko tala makambo lolenge oyo devant biso ba naturopathe ba initier toza pisika wana to kotika lolenge wana te yango na mepesa ka peine kucha ba moyen ko ba télévision na ba radio pour que bino bozo information après le kola si bo bebisi banzo to na bino bo mona nsuma tete bino. Merci beaucoup, madame maman. Je sais que yozo chauffé nzoto, nzoto zo simbate, malade zo tungisa yo, passe au mélange mêlé simbate. Na lobite ke malade nyonso ya monde nsu mazo ko sala yango. Na lobi na bongo te. Mais les kambe les bosso fo sala ya komona na nsu.
soki omoni nsumbu yende akotala na centre Bravo Plante est-ce que to sala est-ce que to sala et to déterminer eza réellement elokoni. Merci beaucoup batata ba maman mitera menga oponi to solani na bandeko na pokwa lelo. Merci beaucoup Mitterrand menga ye aponi bozwa ba information na wangila. Est-ce que Mitterrand vous assure? Ok, Mitterrand lobby ye alingi docteur teya biso pona wangila. Ngai te munaponi ezali Mitterrand nde mutaponi bateya batu pona wangila. Wangila eza eloko nini wana? Wangila eza classé na rang ya ba graine te na rang ya ba légumes. Au granité, scientifiquement parlant, wangila izandunda. Mais na terme mususu to bengi azali viande végétale. C'est-à-dire aza musuni ya nzete. C'est-à-dire ba valeur mingi ezana misuni yepe azana ngo wangila. C'est-à-dire wangila pe de l'autre côté bengi aza classé na ba plante pharmacie. Wangila. Viande végétale, plante pharmacie, nini e komisiye lolenge wana. Parce que ye azali antibiotique, azali anti-inflammatoire, azali anti-stérilité, pe azali antioxydant. Mais là, on a souligné awa anti-stérilité. Anti-stérilité. Parce que depuis Bravo Plante et Tongama, tu y as mis déjà 1431 bases stériles au babo takate. Alors, au babo na Bravo Plante, à part au bayete. 1000, ça veut dire les cambia stérilité et comme dossier moko à revoir. On a tiré ba oreille ya badali d'antete mukobala na ba Mitterrand menga bakobala na ba ndeko ngai Justin Ndongi. Il faut faire très attention pour ma stérilité et peli moto na mboka o. Alors wangila na souligné azali anti-stérilité, anti-inflammatoire, antibiotique et antioxydant. Nini esaliete wangila akoma na ba valeur ya lolenge oyo ya minene parce que ye azali na calcium, azali na cuivre, azali na phosphore, azali na fer, azali na manganèse, azali na magnésium, azali na folâtre. Awa na souligné azali na cuivre, souligné. Mais asuki wana te na kati na ye azali na vitamine E, vitamine K, vitamine B6, vitamine B1 et acide gras. Awa na souligné vitamine E. Mutu mwana mobali to mwana mwasi akoki kozala na makoki ya kobota te soki azana quantité important ya cuivre na vitamine E te. Vitamine E ezali vitamine moko très important pour les œufs fécondés et pour les spermatozoïdes ou pour les spermes. Souligné. Yondeko ozana mwana ya jeune fille, ya jeune garçon, tala kisi fo banda komela katoko liaka na bakwanga na bafufu pour éviter makambo ya stérilité. Bomoni sikonde bobwa kisaki wangila buliaka yango te bokuyeba makambo nango na ba mabe na ba malamu nango tout à l'heure. Voilà ba tata na ba maman makambo nazali koloba awa lelo ko négliger yango kasi lobby ekozala important même si ngai nsumbu nazali susu vivante pe okomona lisusu mutu lokola nsumbu tazwa temps à disposer ba moyen pour ayebisa yo akomisela yo sango lolenge bo ezali baku ezali chance ya kozala na naturopathe oyo azali kokambama na mpungu toleni soki tolie wangila tosaleli wangila tozokoliaka yango bolamu nini ekoki komemela biso importance nini c'est-à-dire ba bienfait nini eza na kati ya wangila
wangila yango wana mitera zochela bino misapi ya teke yewa wangila ekolite combattre vieillissement ya mikuwa bonuni ya mikuwa bonuni ya ba articulation pe bonuni ya misisa, c'est-à-dire les sésames, il va combattre, il va lutter contre le vieillissement des os, des articulations et des vieillissements musculaires. C'est-à-dire mikolo o soki ba kongo na biso bazalaki makasi ou bien soki ngai l'homme de 120 ans naza toujours fort, c'est parce que na salela mingi wangila yango ba petit nanga ba 70 ans ba petit nanga ba 90 ans petit nanga ba 80 ans petit nanga ba 50 ans bazo wing bolingo lia wangila tango na zalaka awa na kala bino tango na bozalaka te bino tout bozalaka te ngasko na zalaka awa na kala vers ba 700 ba 1700 tuzali ko liaka wangila en profondeur makambo tozo ko mona lelo ba pecha ba 70 ba pecha ba 60 ans ezalaka te. Donc bo tirer ba conséquence na négligence auto sali na makambo ya kolia wangila eko assurer bon fonctionnement ya motema lelo oyo le cas central oyo ka ba médecin de ba lembi avec des dossiers cardiopathiques à tel point bande ko ngayu ba komi déboussolé dépassé avec des événements cardiaques. Bon boy ko kota comment parce que jusque là il n'y a pas de médicaments alobina c'est secret. Bon lo papa mutute makambo motema il n'y a pas de médicaments. Wa pas secret na bisino ba to bayoka te bayoka te lo na c'est pour la secret. Donc mitema na biso komi na ba problème lelo parce que to boyi ko sale la ba instrument nécessaire pour renforcer makambo ya mitema. Mitema na biso oyo iboke ko kene lola te o ba mitera ba kenela ka matin midi soir ba kele kota kuna na lola soir ba fanfares la kuna mutema penza oya duku ya normal na zolobela po bosala confusion donc ta lobaki so mtaleka wangila akoti na lola na lobi bongo te mutema penza oyo yeza na kati ya nchumu awa oya yo wana oyo ko kele kota la lola te angote na zolobela mutema penza ya mutema oyo pena ebetaka tu o awa butanga na ba confusion na ba patient ono docteur lobaki bomano baksano so liaka wangila mutema zango bien non na lui bongo te wangila akolite pour combattre ba douleur musculaire pe articulaire ya misisa pe ba ngone amayikano mama ba mayikano ya di baba biloko ba mayikano tout ça. Wangila ako faciliter bon fonctionnement ya nini ya foie pe ya cerveau. Soki bolingi bana na bino bazala mayele lokola nsombo, soki bolingi bozala ba savant lokola nsombo, esengeli na bino bana na bino baliaka wangila régulièrement. Yo mama ya zemi ozana zemi liaka wangila régulièrement pour la préparation ya cerveau ya mwana. Wangila akokimisa maladie cardiovasculaire. Na changer terme kolobela maladie ya AVC. Wangila ako prévenir, ako bengana parce que azoko assurer sécurité ya motema, pe azoko assurer sécurité ya cerveau, mambo ya AVC ya me vila wan wala me vila wa donc tata na ba maman. Est-ce que bon moni bosoba na biso esika e bandi? Est-ce que bon moni passe na biso bisike bandi? Yango na yebisaka bino bosambela kate pona ba malade ke nzamba salisa bino po akotika la kosala te. Za porte parole nzambe te mais za parmi bato ba yo amwa nzambe. Parce que nzambe zo ko rappeler nsumbo siko po même na Lucifer abaya kibino. Diable pena diable abaya kibino. Bobo ko commence à nini
aza koluka bakisi pona azoluka na pesa ba moto pona protection nzoto naye orga protection nzoto atija ngona dumbi wana wenzi wana atija ngona na wenzi wana ya saiko wana wenze oeza wana na dinalo wana atiki protection ya santé na ye wana kene panga nga pesa ya protection ata yomo alisifera baye bino bulunga ata bino nzambe siko abaya kibino siko lisifera susu abaye bino bokini wa bozonga na kolia biloko naturel cho eza susu te puisque yo siko tosamela mutema échauffé aussi bon siko nzambe tata mais fallait oliaka wangi na makambo elonga siko ya kosamela nzambe ngana sani na sude nzambe abaye bino lisusu talaka siko bato bila bazaki satan le diable abaye bino nzambe susu abaye bino pona nini négliger les principes vitaux et élémentaires de la santé naturelle et spirituelle. Gravissime. Très grave. C'est bon. Wangila a réglementé, a réguler cholestérol au babengi graisse, c'est-à-dire mafuta o esengeli kozala nzoto mutu evandi na kati ya wangila evandi kuna pongo tolendo tala nano batalo lenge oyo azoko négliger babeloko oyo pesaki bango bazoko négliger yango marque ya bato ya lolenge nini oyo toza na bango wangila éco-purifier po na telemisi place wana pona ya kozonga mitera menga est-ce que tokata banzete est-ce que tokata banzete moi eloko wana ya Bravo Plant bandeko batia kokata banzete nzete eza très important mitera menga Cabinet du naturopathe Dr Jonas Otsumbu par le biais du centre Bravo Plante Aeli Soussoufona pour sensibiliser la population qui fesoise vers Congo central Mobimba pour améliorer la santé na biso totika kokata banzete et to utiliser ba épices naturelles na kati bilei na biso pour renforcer la santé na biso. L'évangéliste Paul Kolo tango ekoki tofungola matoi population qui pesoise pe ya Congo central toyoka mateya ya naturopathe Dr Jonas Otsumbu azali kote ya biso totika kokata banzete na kati ya mboka po yango ezokontribue na santé ya libota toyeba nini tokoki kolia na oyo tokoki kolia te po yango ezoprovoke bamaladi ebele totia matoi na malako yango tout est en bon misala pour te renforcer santé na biso. Ingénieur Landry Studio Maria. Le naturopathe Dr Jonas Otsumbu mwana Congo aye lisusu côté ya biso moto aboyaka conseil aza lokola moto azangi biso koyokatoli keba ya kotambola lokola mai balebo ya conseil lelo tozomona ba réchauffement climatique ba érosion conséquence ya kokata banzete ezo contribuer na santé na biso totika kokata banzete po to vivre o banzete tozokata ememeli biso bilei kaka yango ememeli biso kisi banzete tozokata ezomemela biso mopepe o est indispensable pour la santé ya libota matière naturopathe ami pesi kore ampona kote ya biso papa mama ndima mokanga motema te ndima yoka mateya
super mobile. Kaka banzete ozo négligé. Et c'est que 5884 personnes pas déjà traitées en général. 2374 personnes à territoire na biso Songololo. Kaka nanzela banzete. Le to comprend ba délégation à Paya. Tu as déjà 5 délégations. Pas malaisiens, pas indiens, pas français, pas canadiens. Et bon aussi ba botamina centre Bravo Plante. Déjà 211 au Solalande. Yaka na centre Bravo Plante oyo kamate ya pe ozo ba kisi boy ko sunga yo mokolo na mokolo. Papa Flori Lukeba, conseiller administratif. Oyo kamate ya centre Bravo Plante. Tota ya mona sala potobika. La santé n'a pas de prix. La santé vaut plus que tout. Ikasi sakyo pene pene. Papo eli kokata banzete. Oboyaki koyoka mateya ya Bravo Plante. Misalo salaki na kibolenge lelo nzoto efundi yo. Obeli malade ya prostate. Bako traite yo na nini lelo sili mayele. Totika kokata banzete. Yango ebikisaka biso na tango ya bokono. Belor Temi Shika Masongo na Shikonda Kekitiala na poudre tanini Poudre tukimisini Nyoso wana euti na nzete oyo sokata Bapotrete yo na nini Eko na ngai Vanda peka nisa malamu Brisa ya le padre Yamoto sengi na le. Merci beaucoup, tata, maman. Vraiment, j'ai voulu ébélé Zawa. N'a préféré Kara. Bien à la yote. Bien les amants pas si par là pour nous soigner na bandi marambo et mbabapel na bino. J'aimerais mieux au coma texto na numéro Zawa na. Bamso balobi so bam TV na ils ont bien tête ton dernier. Zoa numéro. Ils appellent numéro Bravo Plante 089 53 72 549 089 53 72 549. Yango wana ka bati wana pa mitera me. Oh yo yo bozomona. Ah? Bon non, yango wana. Wangila eko purifier po. Batu mwa mingi oso nalie wangila bimisa loto. Kasi zo ko traiter. C'est que vous avez vraiment maladie grave. Vous êtes vraiment malade, il grave. Parce que tant que vous avez kolia, tsumba ko sala pomade na yo vedila na mafuta ya wangila. Toko rattraper wa. Donc il faut que tu accélérer kolia wangila pour que bimisa microbe nyonso oyo eza na kati ya pona yo. Voilà. Wangila ako traiter ba constipation, c'est-à-dire soko lie wangila so ako soigner michopo. D'ailleurs comment on a ko provoquer le mois diarrhée. Sokolio michopo wana sikuma matifo ndetsika yesili na ngwa dedi eza bebilo mwa mike o isoko ko laver ba michopo régulièrement so michopo comme propre maladie bele pelongo siko wangila ndia sala musala wana wangila akokimisa kozanga kobota ya bana mibali pe ya bana basi, c'est-à-dire il va prévenir vraiment, il va prévenir na tener moi grave makambo ya kozanga kobota ya bana mibali pe ya bana basi. Wangila ako combattre, ako prévenir ba règle irrégulier. Yo mama ozali moi oyo régler moi on régler te. 6 mois on régler gâté, 3 mois on régler mozana na âge ya moké 38 à 35 à 25 ans. Buzoba na yo moko manque ya ba minéraux nécessaires et provoquer ba makambo sur le système endométrial et même liyo ba makambo ebele ya passe. Donc wangila ako prévenir ba makambo ya lolenge wana. Wangila ako combattre ba douleur, ba règle douloureuse, c'est-à-dire ba douleur avant règle pe ba règle douloureuse. Wangila ako purifier, ako renforcer, ako soigner, ako traiter spermatozoïdes. Combien de papa bazo kokakobota basite? Combien? Moni bina santé normal, dit finanço, ba noir bien, ba ikoti pena banini, ba petit pena bou. Ah, mais moi aussi, alors botete spermatozoïdes soit. Et belete
soit ebimaka te, soit et la mobilité, soit ça la vitesse, beaucoup de problèmes. Sur la bande, tout n'a pas de la téléphone. Alors, ben, il y a combien de fois il y a des gens qui vont dire oh, il y a des gens tu m'as pena, do spermatozoïde pena, et kauki yonde pena, et tu on sur galette, crac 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 crac, kauki. Tu comprends ndengi nini? Ulingo lia wangila di. Bomoni. Bomoni hein? OK. Maintenant ceux qui tolé wangila même mba po to bande ko bolo na TVT. To ko kende ko suki sana mbanza nzambi. La siège ya église, to ke suki sa kuno. To ba église bato basami na tata onda boko nazokende na mbanda nzambi na mboka na bino kuna place onda pena latela basaki nazokende kuna bomona lolenge nini bayambaki nsumu mukolaka na ko présenter bango projet Bravo Plante na ko sensibiliser bato bali ya biloko naturel ba o bazalaki na mukolo wana so bazabana bongo bazalaki na mbanda nzambi boko tokokende ko suksela kuna kolona TVT poyo tata onda matali kolo alata basaki olingi omona nsumu na kati ya mabele vraiment bon on a TVT bon on OK ce qui donne le wangila maladie AVC kolongwa maladie stérilité kolongwa cirrhose de foie kolongwa de maladie due au foie c'est kolongwa rhumatisme kolongwa pe vieillissement des os et kolongwa mais maladie ebele lisu maladie par exemple maladie due au cerveau kolongwa maladie à cholestérol et au cholestérol ekolongwa maladie cardiopathique à mutema pe ekolongwa voilà maintenant ngai nsum wangila na kosalela kaye deux sortes ya kisi d'abord à part ba mélange musume o kisi boko mona ka na télévision awa et défilaka awa matin midi soir ezali deux pommades pomade kindangolo pona ba douleur musculaire boyebi yango ba oba yaki na Bravo Plante ba monaki yango pomade o bozo mona et salemi à base à mafuta ya wangila yango wana pona commencer ba mama ba papa bazali kobika na pomade oyo et salemi à base ya wangila sikoyo yo continue ka ko budaka nsumbu c'est du mensonge de kingandi kisi na loteyi bino wangila kisi yango na balakisi bino mitera luka susu pomade vedila o esokolaka po e comment dire nsumbu boy po ya boy pena nsumbu bien noir bien nsumbu bien tala bien lukela ba pomade wana batala wana esalemi à base ya sésame pomade wana ezo sokola kwa kara ezo sokola ba malade mpese ezo sokola bankwangi makambo belebele ya po makambo belebele ka mabe ya po pomade wana vedila yango ndezo sala musala wana mitera la sabino kala mingi te ali yo muto budaka continuer ko bude entre zo bude nsumbu pe aso continuer ko avancer sozo mona yango te na basho eza na simana voilà wana sukula yani ve a intervenir ka pe na sukula intervenir pe na sukula pour na cerveau mais lukela biso vedila OK ye wana vedila wana ye wana voilà pomade wana bozo mona oyo bozo mona yangonde esalemi à base de sésame c'est-à-dire vedila to salié na sésame azana kati wangila azana kati kindangolo wangila azana kati pe sukula wangila azana kati trois sortes de produits oyo eteza 40% eza représenté na wangila siko yo continue ko budaka na ndako okutika la ndengwana okocha ko créer te zela kaka mokolo ba ya ko cha dose pa Yesu Kristo to Abraham oba asala alliance na Nzambe era ya ko pesa yo dose bongo nde ko créer zela ka yeka mengai yango wana na utiko la Sabino merci beaucoup maintenant batama mama ndenge ni fotole la wangila pour tous que mbanzanza mutu moko normalement esengeli na alias 100 grammes mutu moko ça dit qu'il va faire un verre par jour et au quotidien ça dit par semaine normalement mutu fali awangi na 3 fois normalement 100 grammes ça dit que ngande na za aw nene tuzana docteur il fallait des verres
Mitterrand soki kotala biso tokokabela ye te toliaka biso de na docteur pa todame Mitterrand tosombeli yo biloko bolia wana bakwisi na bino wana biloko mabe mabe wana ya sombeli olia wana mais biso docteur ifeki ya nzoto tokokaba te tokolia kaka wangila biso mibale parce que tozaka na dosage na biso kaka 2 heures. Vous comprenez? Ok. Maintenant wangila ngope fona na sabino bolambela ndengeni po moi erreur bosaka biloko musa normal kotokisa et tous les nutriments mais yoka yao et loko nyonso eza na influence à calcium bako wumisa kango na moto te boko pe loko wana to soko tie et biloko naturel ko wumisa ka te bino zamna kotokisa na ndunde changer couleur ndunde zalaki verte et comme noir neti likala est-ce que vous savez mandengeni yango siko pesa nga kanda makamu susu alemona silike libino omo ne na silike pelade pour mususu hein vous pesa nga kanda yango ya mutana silike la kabino bena grave na zo gase bino lisusu biloka normal o nzamba pesa bino biso za bana nzambe mais bozo ko tosa nzambe te pona nini apesi bino biloko ya kolia boboyi yango nzambe na bino ali ko salisa bino vraiment bino boboyi boza ndenge nini bino boza lolenge ya ndenge nini o biso bana nzambe nzambe apesi bino biloko ya kolia siko o bozo kopia nzambe apesi bino yango est-ce que yango apesa ki bino nzambe ali ko salisa bino boboyi yango komaki na tazo abokisi bino na satan pe be yani meloza be buna mona mutaki ne koluka protection nzoto satan pe abokisa ki be zo wenga siliki vuma bon ça donc wangila il faut kaka esala 25 minutes na moto kochaka biloko ya chimie na wangila te pesa médicament kocha kib magique kocha onja te kocha crevette te su biloko ni bocha kib crevette te chakaka na laxabino suso bocha pena dizudi na laxabino kibino déjà ai oignon kupidi tangawisi céleri kochaka tomate ya boîte te ekobebisa ba nutriments nango chaka tomate ya mbumba ko chaka misuni ya vivre frete chaka misuni ya naturel wangila kulinyaka na ye dendo te jambo te Thomson te nini talingane biloko wana te lingane bongo te ngazo bisa biloko ngaso wana ba chaka kama tomate céleri tangawisi tutututu mwanzombo mwandimbiringa mwa mtiangi sogineni tutututu shimbriki tu chakuna uliango pena mwa pilipili ça moi bien voilà ça moi bien voilà ma tata na mama na lakisi bino kasongi na kei eke na lakisi bino bakisa mindele te nyonso na lobi awa bokubule na bino Mitterrand menga lakisa bango bakisa mindele o bakisi musu mais dis-moi que awa mundela yo biso mawa il y a d'autres médicaments fabriqués à base de sésame ba et comment qui peut pas na biso allez Mitterrand départ to kene bande ko ba mona bakisi ya wangela OK mbanga poto nitoke mbanzanza nitoke ma OK wana bozomona bakisi nyonso salemi à base ya wangela en comprimé en sirop en capsule bata tembe kota même na net ko vérifier mam na lobby ko mona yango po bino bozaka tembe na tembe sans rien dire sans rien faire mais tembe kaka bakisi ya wangela yango wana ba huile ya wangela yango wana na kati ya pharmacie plein avec des médicaments fabriqués à base de sésame. Donc, chers frères, vous devez être vraiment conséquent de tout ce que vous posez comme acte par rapport à votre santé. Sinon, vous allez continuer à plénicher comme des petits-enfants. Et aujourd'hui, nous nous retrouvons maintenant devant la réalité. Il y a des maladies qui n'ont pas de médicaments. Et qu'est-ce que nous allons faire étant que classe scientifique par rapport à cette triste réalité? Nous tremblons devant le coronavirus, c'est bien, mais il y a des maladies qui sont même au-dessus du coronavirus. Comprenez? Donc, continuer à traiter un somme de mauvais, ça c'est être à côté du diable. Parce que je vous donne des informations précises par rapport à votre santé. Donc, lancez-vous dans des campagnes d'évangélisation, vous évangélisez, en même temps, vous prêchez aussi vos fidèles de manger les aliments naturels. Enseignez des matières à l'école. Pensez aussi à dire quelque chose par rapport aux aliments naturels. Et je peux même demander à la coordination ou à sous-prophète ou à prophète de suspendre de vendre des histoires chimiques dans les écoles. Parce que vous tuez les enfants à petit feu.
je me limite là-bas. Je sais que je vais continuer encore à crier. Voilà. On a besoin comme on a un médicament fabriqué à base de sésame. Voilà. Yango wana mitera zoko chela bino. Yango wana bakisi. Et salemi à base ya sésame. Voilà, batatana ba maman, l'émission n'est pas tellement à vocation française. Française. Donc, je sais que le message et l'équivalent qui toko, vous copier, nini en grosso modo, vous bomba, batata ba maman, ba jeune fille, ba jeune, tozali na mécanisme sous to vivre na ngote, soki tozongi na biloko ya naturalité. Donc, soki to lingi to vivre bien na mokili oyo, nzela etikala na biso ka moko ya kolia biloko ya naturel. Oyo alingi kola nazana musala munene ya kote ya tango bako fungola ba église, je sais que boko zanga ko inviter nsumbu da ba grandeur na ye wana te pour bo bénéficier ba enseignement yebile. Yango nazo lakisa bino lo lenge nini ba konzi na bino mangomba na bino bako yamba ka nsumbu. Na lakisa bino mko na kuta na évêque lando mai na matadi komana yamba maki epa ya évêque na lakisa bino moko bandeka sebiko boko mona koma bavuidinsi ayambaki nsumbu boko mona bakonzi pasi na tambolaki na ba direction générale ya ba église na bino pona kotalesa bango ba danger. Na monaki ministre ya enseignement supérieur, na monaki ministre enseignement secondaire et primaire, na monaki ministre de santé depuis 2011 na bandi ko mona bango ko rappeler na l'équipe plusieurs fois na parlement national, na parlement provincial. Quand Defembado était gouverneur, je lui avais vu 2 fois. Toujours pour un projet Oyo, il y a sensibilisation. En fait, dans l'émission Oyo, il fallait que pesa kanga penan fiuma. Merci beaucoup, Batatana, ma maman. Je sais que vous sepeli na matei na pesibino. On a zali koloba za pour l'intérêt na bino. Soki nzoto zoko simbate, si bo baby si banzoto na bino. O lingi aux en bonne santé. Pour na kozwa tsumbu eza nango paste kaka numéro bozomona wana 089 53 72 549 donc bongo tokena bino bamatei nyonso sur la salle na YouTube bandeko baza na YouTube na internet beta centre bravo plante capes kota kuna okozwa ba vidéo nyonso nango besoin ya matei toutes sortes na yebisaki bino même enseignement spirituel ezako pour nous appeler moi dans Pungutolé. Mais au cours vous appelez ami dans Facebook ba information ezawana to kota na site na biso ya centre bravo plante beti www.centrebravoplantes allez centre bravo plante blog.fr centre site na biso internet ba info nyonso ezakuna. Voilà batata ba maman nsumbaza na boma soki nzoto ezo simbate omeli simbite mona Dr Jonas Nsumbu le naturopathe pona aluka solution isingeli epai na yo na lobi bien na nzela ya banzete ngai nazali médecin te comme donc ndiko na ngai Dr Rifika Nzoeto pona kotambola na médecin za na kati ya cabinet Nsumbu c'est ye ayekoli makambo ya médecine surtout yekoli makambo banzete donc médecine 50% banzete 50%. Mais Dr Rifika Nzoeto bango bayekoli pena ba makambo pena médecine 100% et les médicaments aussi 100%. C'est comme ça que vous avez pour moi, bien. Na médecin, na cadre ya ba étude ba mamne to ke na ngwana. Donc, soki ni kambo simbité au melio zo simbate zo botate soki ndenge nini. Mekali susu traitement pa ya nsumbu po ye avantage na ngo o ko zwa kisi ye moko ako sala yango. Merci beaucoup Mitterrand Menga parce que photo kene Banzambi moi fiba minute de koti kala na photo kene Banzambi matondi mingi na ndeko na biso Justin Ndongi azala kitelo e caméra matondi mingi na ndeko na biso Mitterrand Menga misapi ya teke yende azalaki na régie per réalisation kasi azalaki ye moko azalaki assister na ndeko na biso Dalidi Antete pe matondi mingi na assistance ya Dr Rifika Nzoeto ye azalaki na biso awa pe bozongi sape bobeta milolo pe maboko lisusu la na mwana Mpungutulendo le naturopathe Dr Jonas Nsumbu mwana Mpungutulendo mwana Kongo yende apesa kibino matei na poko lelo pe bobeta susu milolo epa ya centre bravo plante
mutu apesaki mbongo pona émission oyo eleka na télévision pe bobeta lisusu milolo na autorisation oyo epesamaki na cabinet naturopathe epai ya centre Bravo Plante babimisa mbongo pona bino bozwa leson na matei ya lelo pe bozongisa matoni na Mpungutulendo oyo alingaki ke tozala na souffle na mokolo ya lelo nandakaki bino tozokende Mbanza-Nzambi bomona lolenge nini son éminence Descartes Mavila oyo a remplacé tata oyo na saki pas tellement remplacé tata oyo na mais les représentants légal ya église pour bango bazaka na chef spiritualité bazaka na représentant légal ayambaki ngai plus de 50 000 ba église bazalaki wana ezalaki vraiment ambiance ba église ba sepelaki kunyata naturopathe na Mbanza-Nzambi tango mosusu lokola bino bozaka na ba église des blancs biso kenaka na ba église des noirs kasi na rappeler bino naza ni chrétien ni croyant ni mwanda velela ni nzela Congo nazali kaka mwana Mpungutulendo c'est-à-dire naza na église te nakokendeke ba église nyonso pona kopanza sango ya santé pona bana na Nzambe bazala santé ya bien botala na bino lolenge bayambaki nsumbu na Mbanza-Nzambi ngai nakolimbola pe kaka na Mbanza-Nzambi ale mitera menga tokeni.
Merci beaucoup pour tout Tamboula. Mon tata docteur Jonas Tsombo, le naturopathe. Mundu Longokele Minti. Je crois yambo de Kalangi na Dansoni. Au monde d'Ansala Kitsi. Tukitu Bukala Kitsinti. Bukoko. Kina diambo dia Itsoni. Kina diambo dia Kondo Kwani Munzila. Kina diambo dia Mvindu. Kina diambo dia Satana. Kiongo. Kuna minti mwena solution zazi.